tout cas, pardon, journaliste. Tango nazalaki mwana na banda okanisaki Mario eza biloko akolia to bagato moko boye na ekokola Mario Zoka papa sondoli bana na famille ake vendre la mère moko wa mukolo po azalaka na ndako na mutuka abosa ni famille na ye oyo bakembi na ye bale misili na ye bale ba matembele via sondoli ake vendre pa ba mama moko ya mikolo bazana mboka oyo ba travaillaka po mère wana kumbaka mwa rent azana pale na ye via kimi nga na biso baye bakoto oyo na baser na biso bavie na biso bien babala baser na biso bakoma kobala batu mosusu baser na biso baotula. Est-ce que c'est bien? Ba Congolais, yes. Olie babala baser na bino, c'est-à-dire ba Congolaise. Bango bakoma bala bato misusu, batongo banani. Bakosa maele, bakoma kobala bazulu bamona te. Baser na biso bakoma oteka na babalabala baokanga basuki sa mibali. Est-ce que wana eza na sens? Ate mabe ezanga kakate ser moko akosala mabe lelo. Est-ce qu'il faut to punir baser tout? Ce n'est pas bien. Mabe ezalaka bolamu pe ezali wana bao défendre bavie na biso tango baserito okola perso qui a zui salaire fois comme na palais ba compter na mer ba kateli yo ya père atiki ya bana na ya provision na palais ya zui ya akei ya mer etikali ya bana etikali sko ba vie a monde entier balingi makambo wana te yango wana bao manke baser. Batata, ba mama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na mayangani na Politique TV. Nazali wa bino, Patrick Chimanga, tata mayangani. Mwana ya mama Christine Kalanga. Ampe boye malamu na tosolo la politique. Bonne année lisusu epa na bino nyoso tout. Ba meilleur vœu na bino, bino na mabota na bino. Bonne année 2025. Tika ete nzakomba asunga bino asunga biso na mbulo 2025. Pona baye bakutani na mikakatano na 2024. Baye babungisi ba très cher. Baye babungisi misala baye ba projet ekoki tendenge bakanisa ki yango. Tika ete nzakomba asunga bino akonsole bino azala na bino. Kobongisa très cher eza eloko moko apasi makasi pamba te. Personnellement, na bungisaki oyanga mama oya boti Patrick Chimanga tata mayangani mwana mama Christine Kalanga s'il vous plaît. Na bungisaki mama na mokolo ya le 9 février 2024. Mokolo kake betaki. Tika ete molimo wa mama na ngai pe manakimia nzakomba acha na bisika ya malamu. Baye 2024 ezalaki malamu tika ete bokoba na kokumisa nzambe po ete 2025 ekoba na kozala bien. Mais ndenge bomoninga toujours naza awa na South Africa to Afrique du Sud na province ya Western Cape na ville ya Cape Town mais précisément na Maitland. Na banzi bosibo talaki biso lisusu awa na Maitland tozongeli bino lisusu na version 2025. Cette fois-ci tolobi tokende pa ba Congolais nyonso mayangani na Politique TV ezo considérer Congolais nyonso ndenge moko ozala mutu mbongo ozala mobola ozala mulai mukuse pembe mwindu devant mayangani na Politique TV bozali ndenge moko mpamba te mayangani na Politique TV ezali media ya peuple congolais na yango na kobomba bino musika te nazokende na lombango na kobenga invité nanga pona 2025 mwana mboka Jikap yaka. Bonne année 2025. Bonne année grand frère.
Bonne santé, bonne santé. Ah, santé ezokendela yango bien na ngolu ya Nzambe. Mais malgré santé eza bien te comme Nzambe asungi. Tozaka na santé. Vraiment vraiment pesa pena no babona na bana mboka ba congolais nyonso to bazotalo na mokili mobimba. Congolais nyonso en tant que pays to uti tokobosa na bino te. Malgré tolie soso ane oyo soso toliaka ba ane nyonso. Merci à tous les Congolais qui ont zolanda émission. En tout cas, merci. Batata ba mama bandeko wa bolingo ndenge na uti ko ebisa bino na bandelete na mangani na politique TV tozali kozwa ba Congolais nyonso tout égal. Awa na bengi Jikap mais sengeli moko ami présenter mpambate mingi kati na bino boyebiye mingi pe kati na bino boyebiete. Alors tika to pesa mpifo wana ya ami présenter moko po bayeba ebiete bayeba lisusu mona mboka okokite ko ebisa bango kombo na mobimba ezali nani avant to sola makamususu. Kombo nanga propre na botama nango Raphaël Kalombo na botama na Lubumbashi me bapara nanga baza bakasa comme musala zekamine zala kuna ba délégué bango kuna nde kuna to botami. Na banzi bososoli malamu nani azali mwana mboka. Mais boni 2025, boni 2025. 2025 to sunga kaka ba Congolais to changer bizaleli d'abord pour to sangala bomoko. Ezate ke voisin na yo asombi TV ya kunchi oyo kimotema lukunya sala makasi osomba ya yo. Vraiment mwana mboka azali koloba na bwanya pe maele esengeli ba Congolais to changer bizaleli. To changer bizaleli, mais bizaleli yango eza bizaleli ya ndenge nini? Est-ce que eza bizaleli ya malamu to eza bizaleli ya mabe? Toko solo la na ye. Mais yebisa biso 2024 ezalaki ndenge nini? Ezalaki mabe to malamu pona yo? 2024 banda nango bien, suka nango yo ko créer ba problème na bungisi master nanga Arsène, mais azo na lola kuna pe azo samba, ao sambela pe biso. Tika ete molimo ya mwana mboka Arsène Kabamba Kabuya epe manakimia mpambate oyo azali mas na ye lokola a mentionné ango tozongeli pe ango pona ko senga na nkolo abomba molimo na ye mpambate mbala liboso bomonaki mwana mboka Dikap na kati ya émission na biso na kati ya Mayangani na Politique TV ezalaki o moment oto bande ko bongisa bolimbisanga monoko mozangi makolo kasi mobeta kapeli baku tozalaki ko bongisa pona ko kunda mwana mboka Arsène Kabamba yango mwana mboka fali apesaki biso interview. Alors mwana mboka nini ozana ngo pona koloba na ba Congolais oyo lobi ke sengeli babongisa bizaleli bizaleli yango ndenge nini oya mabe oyo yebi avant yebisa bango babongisa il faut muto yeba nini akobongisa muto akobongisa loko yebite bizaleli ya mabe bazana ngo eloko ya liboso bizaleli na biso eloko ya liboso bizaleli na biso nano ebandi na motema ya fo motema mabe koina moninga sali yo problème te kopanzela moninga sango alukuta wana toboy communauté congolais po Congo e bonga ba président toko changer ata 10 000 présidents et le côté il faut biso ba congolais tozala bomoko amour du prochain pardon esengeli ba Congolais tozala bomoko amour du prochain mwana mboka Dikap donc aza vraiment star à solo mais est-ce que comportement ba Congolais ali malamu na kati ya mboko est-ce que bazako se comporter malamu lokola bato ba na mboka mopaya pona koluka ndenga kobika ou bien bako se comporter mabe yebisa biso yebisa bango bon na comportement ngana zomona oyo keseli na comportement ona mona na mboka ba vie na biso ba eba koto oyo na ba ser na biso ba vie na biso bien babala ba ser na biso bakoma kobala batu mosusu ba ser na biso ba otula. Est-ce que c'est bien? Mwana mboka a soulevé pour moko eza malamu lobi ba vient na bino c'est-à-dire ba Congolais olie babala ba ser na bino c'est-à-dire ba Congolaises bango bakomo bala bato misusu batongo banani bakosa maele bakoma obala bazulu bamona te baser na biso bakoma oteka na babalabala baokanga basukisa mibali. Est-ce que wana eza na sens? Batata ba mama bandeko wa bolingo mituna ezali ya ngai biyano ezali ya mwana mboka lokola tuni mutuna ngana koyanola te bino boyanola bo commenter na se mais mwana mboka soki ba vie na bino soki ba Congolais bazali kotika ba ser na bino ba ser na biso
pona ko bali mususu yo kanisa ezali kaka mpamba ikoki kozala likambo moko te ke basere na biso bazosala mabe nalobi te ke basali mabe nalobi kaka ikoki kozala te ke basere na biso bazosala mabe yango bavie na biso bafrere na biso bazotika bango yo lobi nini te mabe ezanga kaka te ser moko akosala mabe lelo est-ce que il faut to punir baser tout ce n'est pas bien mabe ezalaka bolamu mpe ezali mwana mboka alobi mabe ezalaka bolamu mpe ezali esengeli bosala balance azo profite mpona kopesa conseil na bakongolais ya communauté diaspora to communauté congolaise ya diaspora mokili mobimba ya États-Unis d'Amérique ya Europe ya Océanie ya Asie ya Afrique précisément na Afrique du Sud botika kotika basi na bino na bana batelengana na kati ya mboka oyo botika kotika basi na bana na bino batelengana soki ozana nu prete ya kozwa engagement kobala kobota kosala yango te ke kobala kobota esima kosundola nani akosiporte bana mwana mboka tozomona bana bakongole mingi bazali kotelengana na nzela bapapa bakimi ndengo uti koloba bakie kobala kote mususu eske ezali ndakisa moko malamu mpona bango bakongole mikolo bakopesa bino biso baleki oyo esengeli tozwa lokolo na bango. En tout cas, pardon, journaliste, tango nazalaki mwana na banda okanisaki Mario eza biloko akolia to bagato moko boye na ekokola Mario Zoka papa sondoli bana na famille ake vendre la mère moko wa mukolo po azalaka na ndako na mutuka abosani famille na ye oyo bakembi na ye bale misili na ye bale ba matembele via sondoli ake vendre pa mama moko ya mikolo bazana mboka oyo ba travaillaka po mère wana kumbaka mwa range azana pale na ye via kimi ngana banda omona na bomwana ke Mario eza soki nini na koli na ego défendre Mario c'est quoi na banzi bino baye bo comprena ki définition ya ki Mario malamu te mwana mboka Jikap Fali auti ko manyolele bino yango ngana ko bakisa te na kolongola pete mais mwana mboka ba vie na bino ba congolais oyo ozo reprocher ke bazotika baser na biso ba congolaise pona basi misusu balobi baser na biso oyo bazo uta na mboka ba utaka banjelu bana malamu mais soki bakomi kaka awa bakomo détruire vie na bango bakomo yeba koleka même mindele ba droit biloko ndengo wana yango balobi ke nazo défendre bango te quoi mais nazo loba kaka ngana mopanzi sango bango bayebisinga balobi no yango ndezo pousser biso totika baser na biso pamba te baser na biso bazo rendre biso vie difficile bazo pourrir vie na biso ezala na Europe ezala na États-Unis na Amérique ezala bisika nyonso yoko loba nini bawozala na réseau te akotika po baser bakomonisa bango passe. Bon, wana bao défendre ba vie na biso. Tango ba série to okola personne qui a eu salaire, il faut comme on a parlé, ba compter la mère, ba kateli yo ya père atiki ya bana na ya provision na parlé, ya zui ya ke ya mère etikali ya bana etikali. Sko ba vie a monde entier balingi makambo wana te. Yango wana bao manke ba ser. Na banzi na koloba mingi te mais mwana mboka tozana ibandeli ya 2025 mais yebisa biso nanu po mingi bazotala biso déjà bazolinga bayebi déjà ke obotami na Lubumbashi na ba parents bakasayen mais balingi bayeba babenga ko kadoko pourquoi babenga ko kadoko puisque bato misusu bazana bakombo ba kadoko basepeli na hote ba net yorobo asepela na yote yorobo mende nini jeune na bakobenga ye kadoko siko yo kadoko ngo oyibi kombo bato yorobo to izandenge nini expliquer bayoka kadogo biso kabila tango okota na pays kabila koteli na frontière tozala ki komema biso tout soki oza mobali kaka okokisi 14 ans allez le kakuna ti to récupérer pays lelo to komi banguna amemi bino wapi olobi amemi biso tout amemi bino na église amemi bino na wapi to bandi guerre ki pushitikin yango wana babenga nga kadogo 14 ans tina komi 23 ans babimisi kabila vie à côté na pays kabila le père ya mwana na ebaka ete pardon ti le père à côté na pays à côté na frontière na biso na kipushi frontière ya Zambia
tolanda Kabila ti bamema biso ti kin ti tokomi kin Kabila lobino bino na mema ya komema oyo alingi kosala musala soda na fongoli kanki bomango akende kosala kuna karate kobeta munduki propre obima major oyo alingi te kelasi yango wana biso topona kelasi bamasa oyo baponaki soda en tant que famille na biso elinga makambo wana te baparent nazongi na baparent bafuti $2000 kelasi ya free yango natanga kelasi na cité des jeunes na silisi mécanique awa nasalaka mécanique na mboka oyo batata bamama bandeko wa bolingo mwana mboka Dicap azali kadoko original azali kadoko a solo auti ko démontrer bango vraiment le sako po peut-être bakanisa donc azali vraiment kadoko a solo mais sikoyo ba yorobo na ba misusu ba mibenga ba kadoko bango nde ba fake bon wana tokangi parenthèse tokota na polémique wana te mais sikoyo otika kimboka depuis quand et ozali na mboka oyo ça fait combien de temps? Ngana tika pays ezalaki le 14 avril 2008 na mboka koto na sali 17 ans na obule pe soki nzamba sungi na 2025 oyo na beta tour mboka ezaka mboka ezali kaka mboka mais boni Afrique du Sud ngo ezali ndenge nini eza malamu to eza mabe Afrique du Sud vieux faut kako procédure batu mosusu bayoka kana nsango ke toye koto tobosani bango pe baebi vio tomene koto te tobosana mutu te mutu abosana se bango azate mais ba mosusu baza kobunga ta telefone boye kozwa obenga famille ezalaka te batata bamama bandeko wa bolingo mwana mboka azali na bwanya mwana mboka azali na mayele maye kobima na monoko na ye ezali na bwanya na mayele akopesa toli na biso banso ba etoye libanda kobosana bisika wuti te moto oyo ayebi bisika wuti te akoyeba bisika azali te akoyeba pe bisika akokende te mais moto ayebi bisika wuti akoyeba bisika nini azali pe akoyeba bisika nini akokende bobenga ta kobenga babenga ta kobenga ata fona pamba vie na ngai bavie mingi tobosani ba famille mère kuna obosani ndenge situation otikaki na palais oye koto baluki okomi caméléon okoma kolia soso yo moko mais en même temps apesi pe toli na bino bandeko na biso boza na kati ya mboka boyeba ete libanda eza na ba réalité nango mingi oyo bokomona na ba photo na ba Facebook na ba YouTube par-ci par-là ezali réalité te ba congolais ba ko kemba pa majorité ba congolais bazali ko souffrir compte tenu ya mikanda compte tenu ya misala compte tenu ya ba réalité ya mboka oyo alors soki ndeko na yo azali awa soki ndeko na yo azali na poto soki ndeko na yo azali na Amérique ke atindeli yo eloko te kozalaka apprécier ko juger te ke abosani biso tango mosusu ba réalité akomona kuna boyebi yango te alors bosambelaka mingi pona bango ponzamba sunga bango bayeba na ko kanisela bino pe baye biso baye toza libanda soki ozwi mwa eloko ndenge mwana mboka Dicap uti koloba ata mwa call ata mwa kobenga ata mwa $1 ata mwa $10 esala pe bien mais mwana mboka na ko garder o tamula vraiment te boni balobi ba congolais balingani te ba congolais balingani te est-ce que zali solo to lukuta wana congolais nyonso ayebi yango ke to milingani te eza secret na oloba to na oloba na télévision wana eyebani na congolais tout eza secret te congolais to lingani te mais wana congolais nyonso ayebi yango vie pardon ya pesa nanu bambote na baye oyebi baye bazali awa to bazali na kati ya mboka o souhaiter bango ba bonne année 2025 bonne année eleka nango nzamba bakisaka mikolo tomesani kokemba